Te, suite ezali te. Badola banda kosamba, bakangaki dola, nayebi te. Soda abimi, fo nabeta sur tour na 4 ndenge kuna. Sikoyo corps ya lokola moni loka bacorps oyo leta azwaka, donc batiaka mpo bongo te. Il faut basilisa makambo oyo eza na parquet, bana makambo na parquet. So bazwi conclusion nde bakundi. Namona ndeni ya liwati akufeli, tozoparticipe toujours sur esili, bakundi ye ya liwa, tomonango ndeni ba komene balage ba machwangele, bango nde baa bato babwameni show wana, batatu Séraphin, comprendre nga na vanda ya boye. Machwangele asekisa nga, alaki asekisa nga. Sikoyo ngai koza oyo ya babiloko na bango. Nakela bowela bowelani boyokana. Te. Parfois boatai moko to nde. Te, olandaki bien, toyokana te. Bayebisi nga ke, nga bayebisi nga ke non, so bokutani. Tokende sikoyo, bayebisaki yo oza journaliste. Avant na fo nazwa information. Madame aye afete mikombo, so bapanzani, madame aleki na bana, bakangi nga lisusu wana, babona leka na fete bo afete nga na histoire vrai. Mikombo so bakomi kosote koganga. Sikoyo elo esalenga mpasi, mikombo so baloba na nga oyo tosepeli, tomoni ndeko na biso akimaka zamba, azongi. Oh. Nga nakomi gore. Mokombo so basepeli, bamono okimaka zamba, ozongi. Nga ndeko na bango nazongi na zamba, esengo akosepela. Oh, ya solo. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano mo bosala na émission trop bien. Yani Wenge. Wenge nazala. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, demoiselles et messieurs, bonjour et bonsoir. Vous êtes connectés sur Kin France Télévision, meilleure chaîne d'actualité. La chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur, mesdames et messieurs, vous savez bien. Vous êtes sur Kin France et cette émission Jeep ya Vérité, présentée par le vôtre Yannick Wenge, Moto Oyo Atonda na Kibonzambe. Merci beaucoup à Jomar Soudi depuis Australie. Et merci beaucoup na bato ebele botalaka biso na Afrique du Sud, Johannesburg, Cape Town, Durban. Boza tellement ebele botalaka biso à travers cette émission. Mesdames et messieurs, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous un artiste et comédien. Il s'agit de DJ, DJ avec lui. On va essayer de parler sur l'actualité. Torobeta vraiment masolo ebele na invité na biso na kati ya émission Torosola sur tout sauf rien. Je reçois déjà mon invité. Voilà, je reçois déjà mon invité. Il s'agit de DJ. DJ, bonjour. Ouais, bonjour. Bonne santé. Kitoko, boni yo mpe? Batela bato ebele baotala biso na Johannesburg, na Afrique du Sud, Durban, Cape Town, baotala biso na France, États-Unis. Mwa liloba nano na babone na biso, mbala liboso toyamba yo na chaîne na biso, liloba eza? Koma chaîne eza nini? Kin France. Kin France. Ah, na Burkina so émission ntina France ya. C'est bon, mpona juste babone, bosabone kaka et puis bopartageaka. Tout d'abord, mbote na bino, tous nos abonnés, je tiens à vous saluer et de vous remercier de façon que bolandaka chaîne oyo Kin France et puis bosalaka mosala kolandaka kaka, bozwa toujours branché et puis bokomona makambo kaka ya bien. Donc bolemba te vraiment. Ok, merci beaucoup DJ. Je crois bato ebele batali baotala biso ba vraiment na esengo na nde toyambi yo. Tomona yo na clip ya Elenge ya Mbongo, na clip wana Mokolo Mbongo, pardon, Mokolo Mbongo. Nayebi te na kati ya clip wana effort nini osalaka mpo bato base tozalaki ma acteur, toloba acteur principal na kati ya nzembo wana. Nini esalaki ke non yo ose retrouve wana mpe ojouer rôle wana? Bon, eloko esalaki na se retrouve wana eza idée ya Get Fabulous na bureau na ye. Donc eza na bureau na ye na ye moko batali te tokobenga nani na nzembo oyo. Ah, neti babenga ngai, nga mpe fort nasalaki, nabimisaki le meilleur mpo nasepesaka toujours bafwana. Donc eza teke babengi aya asakeli oyo tabebisi, non. Donc tolingaka nde place babengi osalelaka kitoko, etikali elengi na miso ya bato. Bato babi ozalaka trop collé na bamusicien ke na bato ya théâtre. Oza artiste comédien, mais oza trop collé na bamusicien. Bamonaka mpe epai ya ndeko na biso oyo auta epai ya Fabrigaz Bekam, bamonaka. Nasolaka na Bekam, nazalaka mingi na Bekam, nazalaka na Ibrator, nazalaka na nani, Mpomba Nias, Deplique, Bill Kiton, mimi nakenda mpe epai ya Ngiama. Donc souvent na mpe mita baartiste kaka, donc voilà. Oza trop bata bamusicien ke bokimaka nini? Bajalousie, bapoison, banini? Nazalaka mpe na bato ya théâtre. Ngai naza partout, eza teke nakima bato ya théâtre bongo kuna nde na musique poison eza te. Babi na théâtre nde eza trop ke musique. Mene o papa, na musique mpe kisi eza makasi, poison ezali, haine ezali, ezalaka keno ndenge eseka kaka batango ndenge epesama kaka. Voilà, so epesa ya te nakima na théâtre mpona poison to nini. Pourquoi abe yango DJ? Ezaka mpo bando obeta musique yango kokotisa yango na théâtre to nini? DJ eza kombo moko, surnom oyo na banda makambo ya musique. DJ One le mystérieux, na banda kobeta musique il y a longtemps, j'étais vraiment un DJ disco jockey. Et puis ndenge na bandi théâtre, comme etikala kaka DJ. Obandaka miziki, odobeta miziki? Nabeta miziki mpenza, nabetaka tile oyo mobeta. Tile soki totienga bina boye feti o nini boite, osepeli. Ok, merci beaucoup. Banda théâtre eza banda obandaki naki lelo, différence nini ezali entre ntango obandaka théâtre obeta musique, okokana elenge ya théâtre? Différence osala na kobanda ndenge obandaki ti lelo ezali? Na théâtre, bon, différence eza kaka augmentation ya makambo. Obandaki oyebani te, oyebani. Obandaki kojouer mpenza bien te, ozo améliorer au fur et à mesure ozojouaka heure nyonso, ozokompraka barègle no badéfaut na yo, et puis ozobongisaka. Donc voilà différence yango wana. Place oso oyebaki te ndeni, parfois bakotisa libanga, obongisa yango. Donc c'est un peu ça. Na sikoyo na miniti oyo nzonzinga ekufa to ndeni? Nzonzinga ekufa nango te, edépendre kaka na moto alingi osalisa. Nzonzinga esalamaka chaque jour, eza te artiste mosusu baloba. Ndenge ezalaka liboso, mama bana obenga, ndenge ezalaka liboso, producteur moko aye. Lelo baproducteur baza lisusu te, mpo motu nyonso akomana ye producteur, motu to akomona chaîne. Na kala ezalaka kino chaîne eza kaka moko, baobengaka bino nzonzinga. Lelo oyo mutu tout donc artiste nyonso oyebi akoma na chaîne na ye. Yango tokoloba eboma nzonzi. Eboma nzonzingi par rapport à comme ezalaka liboso. Ngai nayebi nao filme, nazomonte biloko ya esepelisa. Oza mpe cameraman monteur? Oui, je suis un cameraman réalisateur monteur. Na banda yango lelo te, elona ngai lelo nabandaka nde yango wana. Oui, na banda yango montage, donc nasimbaka After Effect, Premier Pro, Photoshop, naza infographe, naza utilisateur, et puis naza donc mama mametali kaka maya monde ya mamachine yango nde kotisaki na kota théâtre. Nini yango, elo nini epesaka esalaki yo osepela? Tala, omonte sentiment na nde nakota théâtre. Donc ndenge eza na kala, tosala biloko esepelisa, producteur aye asangisi. Mais lelo azwi bongo te, moto azwi mwa 100 $ na ye, abengi baya ba 10, ba 15, donc ye moko akomi ne producteur. Donc bato te bakoma bapropriétaire ya chaîne, tokola baproducteur te, bapropriétaire ya chaîne. Bacope ma baproducteur, baproduction, baproducteur ya théâtre elala. Elala, elala, eza nango ya moko moko, mais pas comme ndenge ezalaka liboso. Edimina mpe na mwa balaro bondoza par rapport ya edimina tout, edimina tout. Ok, merci beaucoup DJ. Tobeta masolo ya baartiste comédien lelo oyo. Ese oyokaka lisolo ya liwa ya mwasi ya Dola Star? Oui, nayokaka. Lelo nayambi yo teke comédien, aza mpe collègue na yo par rapport à liwa namona mariage après une semaine mwasi akufa, ti lelo mpe suite eyeba te. Suite ezali ti badola banda kosamba, bakangaki dola nayebi te. Soda abimi, fo nabeta surtout na 4 ndenge kuna. Sikoyo corps ya lokola ba moni loka bacorps oyo leta azwaka, donc batiaka mpo bongo te. Il faut basilisa makambo oyo eza na parquet, bana makambo na parquet. So bazwi conclusion nde bakundi corps. So apesa namona ndeni eliwati akufeli. Tozoparticipe toujours sur esili bakundi ye, eya liwa. Tomona ngo ndeni, tomona ngo nini, compliqué to nini? Na bato nde baolela, bato nde baolela, babi bato baomona mpe suspect kendire. Suspect comment? Dola asalaki eloko moko boye. Dola asalaki, bazalaki wana, moto azalaki te, temo ezaka ye moko. Dola soki abimaki, mwasi akufi na nsima, temo ezaka ye moko moto akufi. Sikoyo bokobanda kosoupçonne makambo ebele ebele. Pourquoi moto témoin oculaire aza te? Oyo dola abomi ye, oyo nini, témoin oculaire aza te. Akenda kota labo, bamoni keno dola abomi ye. Papa, biso toyoki eza matanga, dola star azwaki ka ekomeli ye, eza likambo oyo ekomelaka bato presque. Et puis Nzambe asunga kaka, afortifie dola star ti bakokunda mama. Merci beaucoup. Mais actuellement oza na groupe to ozosala pa? Te, ngai nalongwa wana, nasala groupe nanga kala kala, Armée de Star. Koévolue? Évolue kitoko. Oza mpe na place olekaka? Bon, na miso tellement nafungaka na pompage, nalongwa pompage kala. Il faut sukuna ta base awa, on na recherche ya place po tobanda barépétition me bafilme eza déjà bafilme yanga asala bafilme ba long métrage oyo ya koteka wana. C'est un peu ça. Donc naya deux films elenga 2 ans po esila. 2 ans. C'est un film. Oyeba kaka topesa babiloko bote, bamisusu bazwa idéal, asali yango idée, c'est bon. Donc c'est un peu ça. Ok, merci beaucoup. Eza DJ One. DJ One na yambi ye, tozomeka mpe kosola sur ba makambo, ba actualité, ba makambo ya groupe na ye ndenge ezali koleka. Tozali awa na Kinshasa. Est-ce que na minute mpe motu soki abenga DJ asalela mwa ba gag, mwa ba pièce ta mosusu na ba chaîne ndenge ekoma? Eza nango oui, soki moto bon DJ chaîne na ngai boyeboyeboye, napoza oyo bana kogérer bagag, atindaka laka na ye, ngai koréunir baartiste et puis bandosala. Okoki koréunir mpe baartiste? Réunir baartiste. Oyo batala mpe. Pourquoi pas? Oh, nakobengisaka oyo basala mpe ya kombo na oyo mpe baluka babima major kitoko, abima te, topesa bango chance. Na sikoyo na minute oyo, théâtre ndenge okokende lelo, ndenge oke lelo ekende yango, ça va par rapport à bathéâtre ya bakala? Bon, na kilelo théâtre par rapport à liboso, namona théâtre lelo ekende différent. Naza ancien te, mais eke différent. Lelo théâtre ekomi na bagroupe, ekomi na bacamp. Omona ka wana bajouaka bango na bango, ka oyo bana ya boye, bana ya wapi, bakangama, basala ekiri na bango. Donc théâtre sans ekiri otourne te. Lelo okomi théâtre sans ekiri? Sans ekiri okotourne te, sans base okojoue te. Nde ezalaki ovandi boye na kala, appel ekoti, ojoue partout. Lelo eza su bongo te, bakóma na bato na bango, motu na moto aza na bato na bango, comprendre? Moto na moto aza na bato na ye oyo bajouaka déjà. Donc c'est un peu ça. Ok, nde mpe lelo koma osila bisalu boye, Bellevue kandi boye, banini na bakasi ya bie mpe tomona mpe te na ndenge na bango. Sila bisalu, Bellevue, bon, omona ngai bongo soki bana programme na ngai te, eyaka te. Ifo nakendaka kojoue, babenga moto soki aa na programme, baprogramme ye, basali ayo esenga DJ ajoue boye nde bongo. So basali programme te, donc je prends. Tomona mpe baartiste akomele mpe lokwa yo, tomona mpe baartiste akomele lokwa yo aofinga na ngambo ya Bellevue, baartiste akomele lokwa yo aofinga na ngambo. Kasi baoyo bamikotisi na babase, nayebi koya Sila, mama Sila, ye bato ebele baye epa na ye, comprendre? Mama Bellevue mpe kuna bato ebele baye epa na ye, deux camps. So kuna maba a eza te, a maba kuna eza te, bajeton mama ebele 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 ebele. So ngai nakoki te. Naya nakoma pour et contre moko mpo naluka bana babenganga non. Donc nga kosala pour te, nakosala contre te. Ça veut dire naza wana, s'il faut jouer awa babenga na jouer. Mais teke artiste rando wana esaloni. Rando wana bon, esalaka ni chaud ni froid. Pourquoi? Ntango babandi rando na bango, nazalaki te. Na ndenge bakosilisa yango, nakozala te. Pasteur de la foi abenga bango, apesa bango conseil. Pasteur de la foi alobela yango. Soko ngai nde nani? Dede baza mikolo, makambo basala bayebi, oyo bawela bayebi. Ngai nakela nakokota, bon, loba makanisi akela. Ngai nakokota rando, nakela te kaka mpo na bachaîne kojoue. Towelani, towelani. Basusu mpe balobaka mpe yo na ye bozali mwa barankine. Impossible, na rankine te, impossible. Je suis l'unique à mon genre, na rankine te. Mama Sila na mama Bellevie, eloko bawela bayebi, eyebi kaka bango. En plus baza mikolo, oyo basala bayebi. Soko ngai mwana moke na nakota ya bito ya mikolo, pourquoi? Eloko mama na papa basola na ndako, yo mokotela mama to okotela papa, non, impossible. Natali bango na misu, ndenge bakosilisela, ndenge mpe tokovandela. Eza te ngai banakotelaka Bellevie, nakotela mama Sila, non, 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 non. Bayebi bango basala, bayebi oyo baoluka, bayebi nini bakozwaka, nini bakolukaka, bayebi oyo baosala bango moko. Donc fin de compte bango bayebi. Na kati ya monde ya théâtre, eloko nini oyo esepelisa yo? Naotuna yo deux questions: nini esepelisa yo na nini oyo ovanda ma boregeta? Ah, pourquoi eloko nini etinda ye nga vraiment nasalaki théâtre? Vraiment vomi natikala nanga naki DJ, naki réalisateur nanga naki na biloko mibala. Nini esepelisa yo na nini mpe eshoka yo? Eloko esepelisanga, epesanga ba relation ebele. Théâtre ekotisi nga bandaka bakonzi, baministre. Théâtre ematisi nga ba avion. Théâtre, so nake bamboka mosusu na voyage, nake ba RCA, nake ba Braza, ba Gabon wana, ba Soudan, Uganda, théâtre. Donc e nango bani epanzi nga, voilà, elo nasepela wango wana. Mais koregrete, na regreta te na théâtre. Ata moko te? Na regreta te. Oyo navandi bona bana koregrete mpo na banda osala, mpo na kota théâtre, natikala koregrete te. Tolo moko eshoka yo na tournage to neno? Natikala koregrete te. Nga mene natikala koregrete te, je te dis vrai. On a regretté te. Moto moko bablessa yo te ke na ndenge yaki théâtre bablesse? Bon, koblesse nga eya te qu'il faut na regretter mpo na kota théâtre, non. Koblesse, c'est autrement. Mais na regretté, avali biloko regretté pourquoi na kota théâtre, mpo na nini tabaka. Impossible, na tro osala ngo te. Otika théâtre, osala musique? Asala musique na oyemba. Otiki na théâtre, oyo bando oyemba? Nayembaka te, nayebi oyemba te. Esalami bongo. Padaki nayebi oyemba te. Soki esalama ndenge Soki usa Nzambe alobi to motu moko alobi ke otika théâtre? Bandaka naloba te mpo ani na voi nayebebanga boye. Soki Nzambe alobaka. Misu mpe banda bathéâtre akomi musicien. Bayembaka, bauta kuna lokola ebowa libulu, ayembaka, akomi na théâtre, yauta animateur epai ya Wera, ndeko masa théâtre bato ebele. Papa alaki ayembaka, mais nga sikoyo nayembaka nete. Na voix bien okoma. Na voix nini? Mpo nazoloba, so nayebi amuta liboso ofinganga, ezaka yo ofinga ngai. Comprenez vraiment, vraiment, émission na biso ezala toujours boye. Mwasi yanga ndako afinga nga: "Papa, tika boye, tika." Motu atina ngai abe so okutani na DJ, tuna ye question na ndako na mare bafiva vie nanga sele di boloboka. Nzambe aza abunda esi abi tuna no DJ na mare ntango na publiaki sele di boloboka Nzambe. Sele Dibo. Sele Dibwa, loboka Nzambe. Sele Dibwa. Na public na oyamba yo, abi tuna DJ na palin na mare yaka ndeni ya balifanto. Nzete. Sele di nzete Dibwa di baton, otunanga nini? Na palais ovivre ndeni na mare pepele banda obala nde nini? Mwa différence eza na ndenge ozalaki célibataire na ndenge okoma marié? Ezala kaka ti. Yo moko osala constat. Te, ye moko mpenza, totala yo moko mpenza, moto abali te, aya te mwasi na palais, différence ezala kaka makasi. Yo mona différence yango ndenge? Oh, namona yango ndenge kaka ndenge ezalaka, ozalaki célibataire, otie mwasi na ndako, obakisi charge, voilà différence ya liboso. Ba regretta ba charge wana. Ah, kasi bango ba regretta mpo basala bango ba sentiment, nga asala bango na sentiment te. Ngai nasala makambo na sentiment te, ngai nasalaka makambo oyo esenga nasala, comprendre. Et puis Nzambe ndenge aza na, soki oza déterminé osala likambo, malgré obakisa su makambo mosusu, Nzambe mpe abakisa ere obakisa bacharge, Nzambe abakata azwaka mbongo malonga te, mais bana baolia. Donc Nzambe akogimatele ye bozwi par rapport ya charge bango bakimaka charge yango, Nzambe afinaka makambo na bango. Donc voilà, simple. Oboti déjà? Oui, naboti. Bana combien? Moko. Yo bula obota combien? Ndenge epesamela, ndenge epesamela, bamosusu basala baprojet ba 10 ans, inena liboso akufi. Mosusu basala projet ya 20 ans, mais 20 ans na mpe ekokisami, asali kokisi projet yango. Je peux dire nabota 5, toyebi oyo Nzambe abongisi te. Voilà, donc Nzambe adirige kaka ndenge amemela biso kaka. Ok, merci beaucoup, mesdames et messieurs, merci beaucoup na mon partenaire privé Balobi Jomar Soudi na kati ya Australie, en tout cas DJ Yeyo na yambie tozo sola toujours kaka ndenge émission na biso tozo kende vraiment vers na suka na yabite. Na kodi kala, na kenda Wester kala, na kenda Monigram kala. Ba otala aussi. Asio bana bango. Yo za babani oza intermédiaire na bango na yo. Oza intermédiaire, oza leader d'opinion, olobi bayoki, balandako déjà. DJ oyo, DJ oyo, yo moko oloba baotala yo, DJ oyo baotala yo. Nani? Baotala yo ebele na minute oyo, profiter, profiter tango. Na oyeba ndenge nini? Wapi mutu aotalaka kuna? Nayebi so bato baotala na minute, omona bango te. Namona bato te. Omona yo, omona bango te. Mais yo oyebi bakombo na bango, oyebi bato wana, lokola Sele Dubois, oyebi Sele Dubois, loboka Nzambe. Jomar, mon partenaire, Jomar Soudi. Jomar Soudi. Yeah, na kati ya Australie. Mais soki aya basolaka bien kaka simino nakoki ata kodi te. Kasi yebisi azoyoka yo sikoyo, azotala. Ah, ah, ah. Eh, orate DJ, azotala yo sikoyo. Jomar. Eh, Jomar Soudi. Soudi. Asudaka bato, eh. Ye na biso fo. Asudaka bato ba mbongo. Jomar Soudi. Soudi kati. Sude nga. Eh, Jomar Soudi, sude nga benza dona sepela. Eh, donc moi 203 c'est pas koloba nga pa. Esalaka bien. Oza artiste comédien, natikeli mwa micro, mwa eloko mwa na bato baotala biso. Nasa Soudi. Oyo oza artiste, nayembi artiste, po tokokabwana kaka boye te, bamisu balelaka wana babiloko na wana. Bien, bando vanya oseki te. Osekaki deja te. Parfois moto moko kuna aseki te, ngai aseki na ngai, mais parfois moto moko mpe boye. Soko nasala nini? Alelaka wana mwa biloko moko bosala. Nasala nini? Nasala nini naoyeba te. Wana soki omoni babiloko wana eza babiloko ya ba totikela yango ba komene balage ba machwangele bango nde ba bato babwameni show wana batatu serafin, comprendre. Nga na vanda ya boye, machwangele asekisa nga, alaki asekisa nga. Sikoyo ngai koza oyo ya babiloko na bango. Nakela bowela bowelani boyokana te. Parfois boatai moko to nde. Te, olandaki bien, toyokana te. Bayebisi nga ke, nga bayebisi nga ke non, so bokutani. Tokende sikoyo, bayebisaki yo oza journaliste. Bon, avant na fona information. Merci. Un journaliste, quand osolo na TV boye, kolinga te obima osala eloko journaliste, obima témoin non oculaire. Un journaliste azalaka toujours témoin oculaire. Oyoki, landa likambo na source, kende comprendre. Oui, effectivement eza bongo. So ekotuni nga, nga nakela toyokanaka te. Yo oyokaki mais overifie te, siko mpona répondre nini? Omonika nde na bapublie photo na oke na oyamba yo, moto moko tuna ye nakela problème nini, mpo tomona ata mwa featuring moko te bango mibale. Ah, ngake toujours chaque jour omona featuring te, babiloko tosalaka nkele ebele ebele papa. Mosusu abi tomona bazalaka kosala, mais nde bakabwana, basala su te, nde bayokana te. Non, c'est sûr que tokutanaka nde te na batournage. Tokokota te toyesa motu papa abengaka na kela, non, ye asala selo programme na ye, abule DJ, ye kuna abule nkela. Tokokuta te na baprogramme ya te, no, toyokana te, non. Pourquoi toyokana te? Na ndenge mpe ayoka okepelo mo obengi mpe kela bosali bino mbala. Mais nasali na programme no, abenga kela, natunaki, natunaka parfois chaque lundi, na toujours na ambulance, tosala semaine oyo na kwikwi, nabenga bango moko moko moko, oui. Oye mpe na bulu ya kosangisa baartiste na ndenge ya kala. Normalement. Et puis bandeko basaboli na chaîne na ngai DJ One TV HD, DJ One TV HD, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, nyonso wana kaka nkombo wana. Ok, po tosilisa, babi na clip wana ya oyo ozalaki acteur principal ya mbongo wana, on dirait bafutaka o cachet na vraiment te, ndenge boyokanaka nde bamelola. Nani azalaka? Oyoka. Oyoka nani azalaka? Laro boyokanaka yo. Ngai nasolola na Fabulous na manager Angwin Clo, tozwi tosigne papier, nazwi mbongo. Soki nani azalaka? Ozalaka satisfait? Nani azalaka ke donc ndenge azwaka? Ozalaka satisfait? Natuni, nani azalaka? Nga na mituna, yo réponse. Yo kasi, soki nazwaka mbongo bien te, Fabrice akopanza ngo, ndenge azwaka mbongo bien te, aolinga oloba yango te. Soki obino bozwa information na wapi? Toyebi bacongolais, congolais cope esimba te, suka kaka kokabwana. Ah, ndeko Yannick te, cope elekaka bien, émission journal nini, clip elekaka kitoko, nazwaka mbongo ya bien oyo esala mpenza na vivre ya kitoko. Puis econtinue toujours kopesaka mbongo. Clip wana, mokolo mbongo yo bobanga mabe pa epesaka toujours mbongo. Ti lelo ma yo monaka nzembo wana esala? Ti lelo nzembo wana esilaka te, esalaka bien makasi, ebakisanga, ekomisaka susu world. Message na bato baotala po tokabwana, batali biso ebele na Afrique du Sud, partout na monde entier batali biso. DJ One, message eza? Message eza boye: boyokaka biyokayoka te, bomonaka, bomoni, olande likambo, oconfirme. Ngai ya bino naka rancune te, nakamenda donc ni rancune ni nini ni bilobaloba. Navaka na palais, so na tournage te, na palais, so asisi tournage, palais, boîte oyo abenga ngai show, nasisi palais, so napesa. Mais bosabone bino, bozala bino branché, bosabone na chaîne na biso France Kin France, ezalaka Kin France TV te na suka. Voilà, bosa bopartage, esalaka bien, bokomate. Mais Western Union na ngai, Western Union na nga Dubois, Sele Dubois, Western Union, Jomar Sudi, Western Union. Ngai nga bwaka bato te. Bwaka bato te? Namona yango. Mona nde ozalaka fier, baninga baartiste babwaka bato, yo bwaka bato te, komi bato bamona oloko ozalaka fier. Dota Nigeria bwaki motu, soki biso tobwaka pwana. Basobe babwakaka, bavidelo babwakaka. Biso tobwaka mpona nini? Mpo tobeta matolo ti. Soko ngai na koza moto abeta matolo te, nana moto akabelanga te, soki nakobwaka na libanga. Beta matolo te to bakabelako nde? Bakabelanga te, soki nakobwaka na libanga. Parfois comme obwaka bango te, yango bapesaka. Soki moto akabeli nga nde esaki nde nabeti matolo, nabwaki mabanga. Soki moto akabeli nga te, nabwaki nini? Nde oza boye, bando banda théâtre na moto moko libanda te atindela ata ma 300 200. Napesi yani merci epai ya boss Kade Mode. Boss Kade Mode, olia mbongo na fort. Boss Kade Mode, molimbisanga okasi nazozwa libanga. Tata pardon, simbelaka, filmelaka caméra, filmelaka, pardon. Donc apesi mbote na ngai ya ebandeli, mbote na ngai ya ebandeli, boss Kade Mode Business. Boss Kade Mode Business. Ye nde motu somoni nalata boye, eza ye. Donc so are moko nini ebima ye. Boss Kade Mode Business, voilà, wana boss ya bato bamusicien tu bayebi ye, ma boss Kade Mode Business. Voilà, kaka toza ensemble. Napesi mbote na ngai na ma boss Martin na Kinga Kati kuna na Durba, à l'espace na monene ekomi Kinga Kati na Durba na Est. Boss Martin, napesi mbote na nga, mbote sile le pacificateur. Le pacificateur Feli Ututu na Duba. Le pacificateur Feli Ututu na province ya Haut-Uele. Le pacificateur Feli Ututu. Napesi mbote na nga ma boss Anyuwe, hein? Le boss Anyuwe Germain na Ndanda. Moto akendaka poto pa pamba, moto akendaka ba Dubai, mokonzi or. Napesi mbote na masa na ngai honorable Sefu, Enoch Sefu, et puis famille Sefu mobimba. Mbote na bino famille Sefu mobimba. Na continue pesa. Napesi lisusu mbote na nga na Mukeza, espace na biso Mukeza. Place tozosala oyo ba bêtise pamba. Mukeza. Napesi mbote na ngai epai na ye moko Kata Fumbwa Maboko Banki. Kata Fumbwa Maboko Banki, moto apesaka atalaka te, ye asalaka boye zwa zwa apesela yo pamba. Kata Fumbwa Maboko Banki. Napesi mbote na ngai lisusu epai ya boss Fou de Jésus, moto azosala biso tozala lelo somo ndijaki Canada tour ya Dubai, ye Fou de Jésus. Et puis napesi mbote na ngai epai na ye moko le boss de boss Eric Mwamba. Boss Eric Mwamba. Nayebi nini? Boss Eric Mwamba. Ayebani partout, hein. C'est un peu ça. Napesi mbote ba boss nyonso balandaka nga. Et puis na ye moko Sele Dubois. Loboko ya Nzambe salaka na sepela. Ye moko lisusu Jomar Sudi Sudenga. Merci. CG Chide de Brazza. Chide de Brazza. Okateli Nzambe na ngai. Chide de Brazza. Mbote na ye. Kata na yo, nakosaki yo. Voilà. Numéro ezali plus 243 82 37 19 048. Plus 243 82 37 19 048. Sele Dubois, numéro yango wana. MP, na poto mpe MPC ezali. 082 37 19 048. Sata bino mwana MPC ya Sele Dubois. Voilà, merci beaucoup. Moi, ba MPC, ça la bien. Bino mo bobika ndenge ezalaka makambo yango. Ekendaka bongo, mesdames et messieurs, tokomi na suka. Merci na fidélité pe confiance. Botalaki biso. Yannick Wenge moto atondalaki bonzambe. Tozalaka toujours na esengo. Naloba kaka. Nabandaki nga na madame na nga, tobetaki tour na jardin zoologique. Il faut tambwisa madame tina bébé. Madame aye afete mikombo so bapanzani, madame aleki na bana. Bakangi nga lisusu wana babona leka. Na fete bo fete nga la histoire vraie. Mikombo so bakomi kosote koganga sikoyo elo esalenga mpasi. Mikombo so baloba na nga oyo tosepeli tomoni ndeko na biso akimaka zamba azongi. Oh. Nga nakomi gorille. Mikombo so basepeli bamono ba okimaka zamba ozongi. Nga ndeko na bango nazongi na zamba. Esengo akosepela. Oh, ya solo, mère atomboka te. Mère atomboka ndenge nini? Natuni mama na biso, mama yo botaka na gorille. Oh, na comprenaka pe tita. Fais quoi? Voilà, mesdames et messieurs, c'était la DJ One. DJ One, donc l'artiste et comédien, oyo toyambi ye, na plaisir nyonso awa na Kinshasa. Mesdames et messieurs, merci beaucoup. Na confiance pe fidélité, mbala liboso tala biso place bakomi s'abonner. Cliquez wana, cliquez ngonga notification et ça va bien partager par voisin bien sûr batala. Merci beaucoup na confiance pe fidélité bosala biso, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge be. Yannick Wenge béton. To s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi pa ba Congolais. Naza na posa na mona masitano moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge, na. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.